Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bandeko na nga nyonso. Merci mingi na bino nyonso tu bolinga kota mama Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi bino baye bodisposa temps na bino mpona kotala to mpona koyoka so na bi allo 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 bonjour. Napesi bino mbote mingi, j'espère que boza bien. Moi de mon côté ça va, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Alors vous, faites-moi savoir si vous allez bien. Soki boza malamu, bokomeli komeli nga bobisike mama Nitu toza malamu. Mais na bandeko oyo baya malamu te, peut-être baza en bonne santé te, peut-être baza mpe na baproblème, tokobondela kaka mpona bino. Bible ebi priez les uns pour les autres. Toyeba kobondela mpona bandeko na biso, to se soutenir na baprière mpo Nzambe ya mawa asala nini? Akitisa ngolu na ye likolo ya biso bana na ye. Nzambe akokelaka biso mawa. Merci mingi mpona baémission nyonso ndenge boza koyamba yango, ndenge nayebisaka bino ke soki totali émission, botali émission, ebotaka so émission mosusu. Moto atali émission, eboti émission mosusu, mpo boyebi ke awa na se ya moi baproblème ebandaki koleka ebelembele. Ntango réseau sociaux ezalaki te, moye toyebaka makambo eleka na kati ya bafamille ya baninga ebandaki kozala te. Mais depuis mes réseaux sociaux oyo aye, nde ekomi soki moto avandi, amoni likambo elekela ye na vie na ye, ateleka pendant 20 ans, esali 20 ans, ata 15, ata 10 ans, omonaka moko mosusu abengi mama Elia Nitu, likambo oyo eseleka banda kala, mais nafungoli motema na bika nayebisa yo, parce que mabe bakosala na moninga pene, ndakisa na yango ozala ekenge. Mabe bazosala na moninga pene, ndakisa na yango olakisi ke yo mpe osala nini? Ozala ekenge. Ntango bakosala moninga mabe, ntango ovandi oyoki lisolo, mama Elia Nitu alobaki boye, ah, mama Elia Nitu place wana, eh, motu moko esaki boye, esaka nini? Epesaka biso kaka mayele. Masu tozalaki kotambola, eh, tozalaki misato na groupe, toyebanaki maso ya mokili ye, tokabwanaki mpo na nini? E matongi elekaki biso mbeka. E camarade, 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 mbote na bino nyonso. Napesi mbote na ngai na mama na biso Matitila Angolaise. Matitila Angolaise, kala te makolo eza na nzela. Napesi mbote mingi. Pesa mbote na mama Christine Yabe ya Zakari, Yabe ya Zakari ya ngai ya pasi mpe ya bisengo. Napesi ba gros bisous, mayaya du cœur, Yabe ya Zakari. Napesi ba bisous ebele. Mbote mingi na bino nyonso tu baoyo balinganga, baoyo batalaka ngai. Mama Ilani, apesi bino mbote ebele. So bamoni kaye ebimi, seke makambo eza eloba yango. Olivier Esele, ma mama ya moi, mama so na moi, eh, Olivier Esele, mon fils. Pesa bamama Britinisi Orge bambote na bango, banda nanu na oyo yanga bokilo mama Mati. Soki kaye ebimi, mon fils, seke makambo eza. Namela nanu mai. Vivi Koyete Wenga alobaka na ngai: mwana mama, ma sœur, melaka mai ebele, ozalaka na besoin omela mai. Ma sœur Vivi Kolete Wenge, mai yango na omela. Bagros bisous na ya na ngai Eugénie Ambienne. Ye Eugénie, mai no esilaki, oyo eza yango ya yo te, mai na ye Eugénie Ambienne, mai na yo esilaki ya oyo eza mai na yo te, oyo eza mai ya yo te, oyo ya lelo eza ya yo te. Ya Eugénie, ya yo esi esilaki déjà. Bandeko, nde toza boye, biso basi ya mabala, biso basi toza na bacamarade, biso bato ya bamoziki, biso bato ya baréunion, biso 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 boye nde toza boye. Il faut koyebaka kotambola na ekenge. Mais na vie, ndenge toza boye, biso so toka na besoin ya bato. Moto azalaka na besoin ya bato. L'argent ne fait pas le bonheur. Quand tu as l'argent, tu auras toujours les gens derrière toi. Soki oza na mbongo, bato bakoya, mais mbongo mpe esalaka nango bomengo te. Motu nyonso abotami aza na bandeko, aza na bayaya, aza na baleki. Mais okomona motu ntango mosusu likambo na yo, mpo oyebisa yaya na yo to oyebisa leki na yo, okomona okobomba te, nayebisa camarade na ngai. Mpo mama Mbili ya Bele ayembela biso kikamarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko. Uya solo moko moko ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko ezali, mais mosusu ya bomwana etournaka na vinaigre. Mosusu omonaki camarade ya bomwana etourne en vinaigre. Bacamarade bakeseni, yo mitema ekeseni. Eloba Dina Landu, aloba na ngai bi e ma copine, moni eza basa motu mosusu molai, motu mosusu mokuse, motu mosusu monene, motu mosusu moke. Ndenge asala mpe bizaleli na biso, ndenge to babachinois bakokana, bakokana te. Mutu na moto aza na elongi na ye, mutu na moto aza na motema na ye, mutu na moto aza na ndenge na ye oyo Nzambe asala ye. Wana natali na Belgique kuna na nini na azalaka na Liège. Napesi mbote mingi na couple Kasha Meska, bazali, napesi bino bambote ebele. Namoni mpe Priscilla kuna na Louvière, napesi mpe babisous na yo ebele place bozali. De gros bisous à toi, mwasi ya molai Mayombe, je te fais de gros bisous, de gros bisous. Ata Lili Mayombe, nasali yo babisous na yo ebele. Awa lelo mama Elia Nito abimisi kaye tokoki kovanda makambo ya camarade. Navandaki na nga na ndako na nga nde na misala navandaka na nga kaka boya na kanape na nga na la dormeuse na nga place nalingaka kolalela mwa mingi. Telefone ekwei. Mama Elia Nitu, naya na lisolo oyo mpo naza na mposa oloba yango. Nayebi koloba makambo ya bacamarade mais tokolemba koloba te. Soki makambo eza mama Elia Nitu, tokoloba kaka, tokolemba koloba te. Mama Nitu, blessure na ngai ese ekauki. Yango na bino asala nini nabimisa makambo oyo lelo nayebisa yo mpo oswa na bamama bamama mingi bateyama travers lisolo na nga oyo. Moi eza makasi obokake moi vraiment epeli nde kopela. Mama Elia Nitu, nakoma divorce mpo nalingaka kodivorce te. Lelo nakoma divorce mpo na camarade nde moto apusanga na divorce. Moninga ndeko oyo tolia na ye, tomela na ye, tosepela na ye, moninga ndeko nde akomisi nga lelo divorce. Mama Elia Nitu oyo tobenganaki moninga ndeko oyo soki nasombi elamba ekoki nga te, na bi aza moke nga na mwa monene ekoki te, napesa ye alata na ye. Moninga ndeko, moninga ndeko oyo soki nake ata na Primark, nake namoni ata basket ata mwa lipapa, nayebi aza na bana, nasombela ndeko na ngai bana balata. Moninga ndeko akomisi nga ndele nakomi mama Eliane. Moninga ndeko nakoma moto ya liboko na litama. Moninga ndeko nde akomisa nga na liboko na litama. Mama Eliane Nitu, mama Nitu, lisolo na ngai soki oyoki yango ekolelisa yo, kopesa yo mawa, me naloba yango mpo baninga mosusu oyo nano bakweyisami ndenge ngai nakweyisamaki boye te, basala nini? Bazala sauve, bazala sauve. Soki bayoki bazwa mayele. Mama Elia Nitu, na na ndeko moko moninga na ngai aza camarade. Mama, ndenge ezalaka camarade, kikamarade na biso towuti nango na mboka ya Congo te, esalemi ka a na mboka poto. Soki nalobi camarade wana tosali na mboka poto, ndenge ezalaka kaka. Mama Elia Nitu, tokutanaki na moninga na place tosalaka formation awa na France, na mboka moko kaka ya France awa, place bakenda kosala oyo bazosala formation ya ba aide soignante. Akutani na moninga, basali famille, bamesani bango nyonso tu baza basi ya mabala. Moninga wana asa boti bana, baza mibale. Moko kombo na ye Jacqueline, oyo oyo nano abotaki te kombo na ye Jacqueline, oyo asa bota kombo na ye Myriam. Donc Jacqueline plus Myriam. Myriam asa abotaki na ye deja, ayaki na bana na ye mibale na ndako ya libala na ye. Jacqueline aya na ndako ya libala, mais Jacqueline aboti nanu te. Jacqueline alobi: mama, na vie boye ngai nazalaki bien na ba, naza mobali na ngai aza docteur. Mama, mobali na nga azalaki docteur mpo toza lisusu te. Mobali na ngai azalaki médecin, ngai nasali na ngai nini ya aide soignante. Nakuta na Myriam na aide soignante kuna esika formation nde pai tosali famille, toye koyebana, toye kolingana, toye komesana, tomesani. Baformation na biso esili yaka, baformation na biso esili, totike toujours kose fréquenter. Vraiment kikamarade na biso ekomaki lokola kikamarade moko, tokola, touti esika moko. Nous avons parlé de tout et de rien. Nafungolela ye motema, ye mpe afungolelanga motema. Mama, toza kokola, toza kozala, toza kozala. Ngai na kati ya ndako ya libala na nga, mama, navandi na mobali na ngai 12 ans, mabota ezoya te, nazobota te, mais libala na biso ezalaki bien, tozalaki soudé, tozalaki na biso soudé, tovandaka kaka. Espoir, l'espoir fait vivre, surtout que mobali na ngai azalaki médecin. Mobali azalaki médecin, abi espoir eza kaka, parce que mwasi azalaka kaka nzoto, toyebi te, bamosusu babota na facilité, bamosusu babota na difficulté. Ezalaki bon, basusi wana ezoya comme tous les couples bwana kati ya ndako ya libala. Susi ekozala, oyebi mwasi nyonso alingaka famelisa mwa libele, mwasi nyonso alingaka babenga ye mama na eza important. Mwasi so na aboti te azalaka na susi makasi vraiment, en tout cas azalaka na susi makasi. Mwasi nyonso alingaka amona motu oyo atie na mokili, amona mpe progéniture na ye. Abi mama Elia Nitu, Miriam nde tosaki na ye cours wana, tosilisi, Miriam akoma kotala ngai na ndako. Tosali mibali na biso bakomi me ya bacamarade. Mobali na ngai akomi camarade ya mobali ya Miriam, bakomi kose fréquenter. Ekomi ke soki toza na bafete na biso, ata baanniversaire, ata bamariage, soki biso tozwi carte d'invitation, bainvite biso na mariage moko, tokosenga deuxième carte mpo tokende na Miriam na mobali na ye. Soki toza kokende na anniversaire moko quelque part, tokozwa deuxième carte mpo na bango. De leur côté, c'était pareil, soki bango mpe baza na bafete na bango, bakobengisa biso, tokokende. Tokomi vraiment famille oyo kaka mpenza famille. Mama, même ba vacances, tosi tokenda na Espagne biso nyonso, Miriam na mwasi na ye na bana, biso mpe couple biso toza na bana te, mais tomesanaki, tokenda na bango même vacances na Espagne, toki kotambola ensemble. Tokomaki vraiment famille oyo oyokaka mpenza ke famille. Mama, ya minene ekweli ngai, nakoma lelo nakoma divorce mpo na Miriam. Miriam akomisa nga divorce mama. Nakoma divorce mpo na Miriam. Miriam moninga akomi divorce mpo na yo. Napesi mbote na Yadet Asani kuna na Londres. Yadet Asani, je te fais de gros bisous yaya. Pesa ba mama ya Londres ba bisous na bango ebele. Mama Elia Nitu, nakala secret na nga moko nalobaka yango te. Mais mobali na nga ayebi secret wana te. Nabomba yango mpo na nga moko. Mama Elia Nitu, ntango tozokola ndenge ezalaka na bomwana na nga, nalongolaka zemi moko ntango nazalaka jeune. Mais zemi wana ntango balongolaki nga yango malchance, bakataki nga trompe moko. Bakati nga trompe moko, natika na trompe moko. Trompe moko mpe mwasi abotaka na trompe moko. Mais déjà ezalaki poids moko ezalaki kati na nga, eza eloko moko evanda kati ya motema na nga. Donc koyebaki nga balongola nga trompe, eza kaka médecin oyo alongolaka nga zemi, ye kaka nga nete wana secret wana ke balongola nga trompe. Moto mosusu ayeba secret wana aza te, kaka nga na médecin nde toyebaki secret wana ndenge balongola nga trompe. Ayebisaki nga mpe okobota trompe moko mpe babotaka na yango, eza problème te, basi nyonso baka na de trompe te, trompe moko okobota. Mais mama ekozanga problème, nabali mobali na nga oyo nde omoni nde biso mobali na nga ndenge abali nga boye. Mobali na nga tobalanaki na ye, towutaki na ye Congo. A mobali abali nga na poto te, abalaki nga na Congo, toye awa, toye kobanda vie na biso. Tango tobandi vie na biso ndenge tozala tezalaki tout ça, mobali na nga médecin na ye tout ça. Mama vie na biso ki malamu, tosomba pe ndako na mobali na nga. Nde tosomba ndako, tosomba tovandaka nde na biso nde tovanda na kati ya ndako na biso mama. Naye kokotisa Myriam na vie na ngai mama. Secret wana nabomba bambula ebele. Nayebisi yango mama abota ngai te, nayebisi yango yaya na ngai te, nayebisa leki na ngai te. Mama tala buzoberi, nakie koyebisa secret na moto nakutani na poto parce que tozalaki ba camarade, tozosala de tout et derrière mama, tozosala formation mama ndenge ezalaka kaka moko mosusu. Naye kofungoleka motema ke ah ngai naboti nano te parce que nayebi pe te soki nakobota po 12 ans yango navandi na mobali nde nazalaka awa, balongola nga trompe moko, ndenge balongola nga trompe moko ekoma problème na nga, fardeau na ngai yango wana te. Un jour soki nakobota ba 12 ans yango tozobota kaka te. Mama na miteki epai ya ndoki. Myriam ayoki lisolo na ngai, ekoti Myriam na matoi, etikali Myriam na matoi. Napesi mbote na mama Sila na Gani, soki otamboli tamboli na Gani omoni ya Domitile Bakindo, osali pe ba bisous na ye mwasi ya bato ya Dilondole. Abi mama na miteki ngai moko epai ya Myriam. Nakanisaki ke ndenge toyokanaki na mwana mwasi oyo malamu, baninga ya bomona bayebi lisolo wana te, oyo tokutani na ye nde tosaki famille, toyokani malamu. Mama nake koyebisa secret kilo ya kati ya vie na ngai, nake koyebisa na mwana mwasi wana, ndeko wana ya mwasi. Mama Nitu, tozala na babitude ya kosala bafeti mpo ngai na mobali yanga tolinga bafeti mingi. Kaka nde nauta koloba ayaki babengisaka soki napesi yo carte, nazwi mpe carte mosusu mpo na ye. Mama ezalaki anniversaire ya mobali na ngai na ndako na biso. Myriam aye na fille moko na fete. Mpo na ngai eza normal, tovivaka ndenge wana, tozalaka bongo, ngai namemaka ye to ye mpe amemaka ngai, tosala vraiment famille na biso bien, mibali bakoma ba camarade. Mama Nitu, ndenge ezalaka kolo fete, fete wana ezalaki na kati ya ndako, oyaki na salle te, na kati ya ndako. Toya na ndako ya monene mama, tosomba ndako ya monene, kanobi ya monene, ndako ya monene, salon monene lokola basolo ya Kinshasa wana. Alors mobali na ngai azali kotelema, aza kobina na mutu moko moko parce que ezalaki anniversaire na ye, akokisaki 50 ans. Mobali na ngai azotelema, azobina na mutu moko moko, azobina na mutu moko ndenge ezalaka kaka. Amoni mpe ke ah oyo bapaya oyo, Myriam mutu aye na mopaya oyo, mwana mwasi mpe kitoko, sans arrière pensée, mwana mwasi kitoko aza bien tout ça. Mama Elia Nito, en tout cas moninga mwasi, place ya kofingela ye eza te, moke mwasi ekelamu moko ya kitoko. Babini mpe na mobali na nga. Nzoka Myriam ndenge ayaki wana, bo patiente, bozala na patience. Myriam ndenge ayaki wana, ayaki na mwana mwasi wana mpo aya kodétruire vie de couple na ngai. Myriam ndenge bayaki na fille wana deja asa akotiaki ye ke mwasi wana omoni wana abotaka te, bakata ye trompe abotaka te, nazokende kopistone ye mpo mobali wana, mobali wana aza na mbongo, mobali wana aza bien, bavivaka bien, tala kutu tokenda na bango bavacance na baespagne et tout. Yo salaka makasi, osala nini, odetourne kaka, obotela kaka mobali wana ata mwana, okomona okozala bien. Ngai mama Nitu nayebi eloko te. Mobali abini na fille wana, nga tobini tout ça, fete esili. Mama Nitu, mwa mikolo ekomi koleka kaka ndenge ezalaka, mikolo ekomi koleka ndenge ezalaka kaka. Oyebi mobali na yo so abandi kokende kolia libanda, okoyebaki te aliaka boye te, aliaka deux fois par jour, aliaka trois fois par semaine, quatre fois. Ndenge akomi kolia une fois par semaine, et puis heure moko mpe azolia te, azosupporte nzala, ezalaka na bahabitude na ye te. Okokoma kosala nini? Kolandela mobali. Okomi kolanda me ndenge nini mobali aolia su te, baabsence ya kolia oyo ekomi boye ndenge nini? Po mwasi nyonso toyebaka mobali na ye, ayebi ke na semaine mobali na ngai aliaka quatre fois, na journée mobali na ngai aliaka deux fois, ou bien na journée mobali na ngai aliaka une fois. Mwasi nyonso to ayebi ndenge mobali na ye azalaka, amoko ozala moko mwa attentionné te. Aye mama eya mitu mokolo mosusu navandi, nabandi korefléchir, nabi ah, mpo na nini? Nabandi kose poser baquestion, mpo na nini, mpo na nini? Kaka nde tosolaka na Miriam, si Miriam, namoni changement moko na ndako na nga, vraiment ekomi makasi, parce que mobali na nga azolia su ndenge abandaki kolia te. Namoni akomi na mwa bajeu de cache cache, telefone ezalaka wana, tomesana, mais akomi, en tout cas nazomona mwa changement. Ye abi ah, changement eh, oza sûr eh, tonton Roger mpenza ndenge azalaka médecin na biso, abi te, namoni mwa changement. Ye mpe abika ah mama, bon, mibali bazalaka bongo, dans la vie ezalaka le haut et le bas, donc eh, kosala yango problème te, ntango omoni likambo te, kosala no problème te. Mama Nitu, nzoka nde changement oyo nga naza koloba, ye nde akotisa na kati ya ndako na nga sanke ngai nayeba yango. Mama, kaka ndenge bakatanga to mpenaki na problème ya koconcevoir, mwana mwasi na libanda akumbaka te, akumbi. Sikoyo ntango mwana mwasi akumbi mokumba, akomi na zemi, atelemi sikoyo mobali alo nakangi yango ndenge nini? Nakangi yango na message. Makambo kobomba na lisusu eza te. Ye efa yeba, ye abotaka te, ye bakata ye trompe. Likambo bakatanga trompe oyo nayebisa na motu te, nayebisaka na Miriam. Miriam ayebisaka na fi wana ndenge aza wana kobota te, bakata ye trompe. Ngai naza deja na zemi na yo, il faut oyebisa ye kaka, il faut oyebisa makambo koya kokendaka na nalingi su bongo te. Tala kaka mwana liboso, bebe aza na besoin ya chaleur na yo, po fi wana mpe botaki nano te na vie, bebe aza na besoin ya chaleur, faut tozalaka. Akomi tala courrier molai, message. Message wana ntango okweyaki, tonton Roger médecin aki na salle de bain azosokola na aire, mpo tonton Roger awutaki kuna epai ya fi wana, aye akoti na salle de bain na ye avant matambeto, aza kosokola. Message ekoyi na 2 heures du matin. Ntango osaka tantan mbala moko, Jacqueline atali message, afongoli, atangi, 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 abi na bandi olenga, na bandi olenga, na bandi olenga. Eh, nabi quoi? Mwasi aza na zemi. Et puis message ezalaki mpasi te, o elongi ebimi na message ya WhatsApp ya mwana mwasi oyo bayaka na feti na nani, mwana mwasi oyo bayaka na feti na Miriam. Elongi ebimi na WhatsApp. Mwasi azwi, atali, atiki yango ezotalama kaka. Mobali abimi na salle de bain, ayebisi papa: "Yebisa ngai, zemi oyo oyoki kopesa, okoki kopesa epai ya nani?" Boyebi biso mpe basi, soki oboti te, wana position de faiblesse. Mobali alobi bon, amo bamibali bakenda classe, batanga wana, baza na bablessa bato te lokola bavoyou, bagigolo, bablessa bongo te. Ayaki médecin. Mobali ayebisi mwasi na yebi vanda. Mwasi avandi, ayebisa: "En tout cas, dépendant de ma volonté, natieka mpenza na programme te kena ekóma na niveau oyo tokomi boye." Mibali balobaka vérité, baza dépendant de ma volonté, natika na programme te. Ayebisa bina ndenge nasala bêtise oyo, j'ai rien compris. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Mama Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Camarade na yo moko bayaka na feti nde ayaka na mwana mwasi oyebi ke azalaki mopaya na ye. Oui, nayebi mopaya na yebi. Voilà, natombaki na piège ya fille wana. Jour yango wana, ntango ayaki na fete, on a échangé nos numéros, tokomaki kobengana na ye, tout ça. Na ndenge mpe na naye kotombe, oui, je suis un homme, hein. Naye kotombe, ndenge natombe wana, ndenge omoi makambo en fait, elle m'a appris que elle atteint un bébé. Naza koluka moment, le bon moment mpona nayebisa yo, mais malheureusement yo omoni yango ndenge omoneli yango boye. Je ne sais pas quoi faire, parce que baza marié légalement, babalanaki bacoutume et tout et tout na Congo, mais awa babalana ntina mairie ti église. Vraiment, baza vraiment légal. En tout cas, tonton Roger aza médecin, mobali moko ya respect, tout ça. Sikoyo eloko nini eblessaki nani? Jacqueline, likambo ya trompe. Mobali mpe ayebisi: bon, yebisanga nano, depuis tout ce temps tovanda na yo, tika koyebisanga teke bakata ya trompe. Tovandaka, tozelaka kaka, tozelaka kaka, mais ngai likambo ya trompe naye koapprendre yango epai ya fille oyo ke yo bakata ya trompe. Puis omoni ndenge akomi yango na message. Jacqueline abandi kolela, abandi koloba: chéri, limbisa ngai. Ntango nazalaki jeune, naki na ba vingtaine d'année, chéri, ndenge tozalaka bajeune fille, ndenge bajeune fille la plupart nyonso baavorta na bango, oyo avorta te baza mokie. Chéri, c'est vrai, bakata nga trompe, mais médecin akata nga trompe, ayebisaki nga kaka ke na kosala nini, na kobota kaka. Naza kaka na espoir ke na kobota, mais nalingaki koyebisa yo te ke nayebisa yo bota mosongo kobala ngai te. Tala ndenge tolinganaki. Et puis kolingana na bango ezalaki ndenge nini? Babandaki kotanga na Congo, bango so mwasi na mobali. Kuna mwasi, famille na bango ezalaki na moyen par rapport ya mobali. Lokola mobali banda kosala médecine, bamoyen ezalaki te. Mwasi abandaki kozwa mbongo epai na bango, bazofuta classe ya mobali wana, parce que mama na mwasi aki mpe mwasi akenda classe, amonaki ke mobali wana aza na avenir. Amonaki avenir ezali lokola azotanga, azosala médecine, lobilobi akozala mutu. Faut kobala mobali oyo atanga, aza na badiplôme, oyebi ke okolala nzala te. Yango omoni ke mobali avandaki na Jacqueline mpo ayebi ke Jacqueline a beaucoup contribué na kati ya vie na ye ya école, baétude na ye, acontribuaki makasi na ndenge baya poto. Famille ya mwasi econtribuaki makasi mpo mobali ya ye. Sikoyo mobali ya mobali oyo bazala na reconnaissance, akei vraiment na reconnaissance makasi envers mwasi na ye. Donc ti akei kosala bétise wana, asali bétise wana parce que alingaki te, parce que Miriam moto aye na mwana mwasi oyo asignale déjà ke ndenge eza wana, Jacqueline wana bakata ye trompe, akoki kobota te. Kende kobota mwana kuna, osani orécupere libala wana. Mpo na nini? Parce que Miriam, elle était jalouse de Jacqueline. Abandi koyokela Jacqueline zuwa. Jacqueline azalaki bien, abi: mama, nazalaki mwasi moko bien, naza nanga véhicule, nasalaka mosala na nga, nasala nasala te, mobali na nga azali mama. Ntuka okake mwasi mpenza ke baparent na biso bazalaka, baparent na nga so bauti Kongo baye, vraiment mama azosepela bi: voilà ma fille, bozoma ke mwana na bino aréussir vie, aa na libala ya bien. Mais eloko wana bakatanga trompe, mama, natikala koyebisa yango motu te, nayebisa yango kaka na Miriam. Mobali na nga asilikaki mpo na secret wana oyo nayebisaki ete mpo na trompe. Abi nayebisaki mobali: toute vérité n'est pas bon à dire, papa, nakoka koyebisa yo yango te. Nazali kaka na espoir ke tokosala nini, tokobota. Bayebisanga trompe moko ebotaka. Mobali me efala koyebisa nga. Mobali asali yango mpe problème oyo oyebisaki nga te. Pourquoi nga nalingaki yo, ata naye nangaki kaka nalinga yo kaka nde kaka tolinganaki? Abi te, wana ozolobaka peut-être so nayebisa. Je suis médecin, je sais boye na boye. Mpasi ya Jacqueline ezaki Miriam abomi libala ya Jacqueline. Botala, mobali asi ayebi ke mwasi bakata trompe, ke akobota te. Trompe moko ebotami, bavandi moins 12 ans, trompe moko wana eza koconcevoir kaka te. Mwana mwasi oyo, mwasi ya libanda, soki akomi kotelemela mobali, ayaki position de faiblesse. Bandeko, esaka motema pasi. Mwana mwasi oyo ya libanda, ani oyo Miriam ayaki na ye, akomi kotinda batexto epai ya mwasi ya ndako: bakata o trompe, oza épave, eza eloko te, ngai naza na zemi, nazokende kobota mwana etu. Oyebi ke Jacqueline mayele esili. Mobali ya Miriam, innocent, ayebi te malgré oyo mwasi na ye asalaki mpo abebisa libala ya moninga. Miriam, Jacqueline avandi. Jacqueline, mpo na ye na motu nayebi kake mwasi na mobali moto basali ye ku. Jacqueline abi te, nakotika boye te, il faut nakende na ndako na bango. Donc Myriam asali tout mpo abebisela nga vie, aye na mwasi mosusu na kati ya vie ya mobali na nga mpo nga libala na nga ekufa. Ayebi bien ke point faible na libala oyo eza mwana na na mwana te. Mobali, nous avons tout ce qu'il faut kozala oyo il faut ezala eza, me mwana aza te. Susi na ngai ya mikolo na mikolo, nabetela moninga lisolo, mpasi ya motema na nga, fardeau ya vie na nga, nabetela moninga. Miriam asani atrahir nga. Abi mama, navandaka nanu une semaine après avoir koyoka ke mwasi wana aza ya nzemi. Mama, nalelaka na naleli, naleli nga bina olelaka boye te. Lelo fo nakenda ndako na bango wana. Nga na mobali tokomi kaka chacun pour soi, Dieu pour tous, chacun pour soi, Dieu pour tous. Mama, natelema, nakenda ndako na bango, nasoni, nakoti, navandi, afungoli nga mpe porte, nakoti, navandi, nayebisi ye ngai abe mabe nini nasala oyo na mokili, eloko nini oyo ngai nasali yo mpo oyo osala oyo osali nga. Oh, mobali na alobi: "Oh Jacqueline, problème nini?" Abi eh, makambo oyo bino bosali ngo. Abi: "Jacqueline, problème nini? Loba makambo oyo tosali oyo. Eh, likambo nini yango sikoyo? Eloko nini yango oyo oyeli awa?" Bika basi nde bapelisa monoko. Jacqueline ayebisi mobali, abi: "Papa, yo oza na sango te, Ani aza na zemi ya Roger. Tala moto akabi bino, ayabi bino, bozwi mobali na nga, bokabi ye epai ya camarade na bino, boyaki na ye na anniversaire." Tonton na bi: "Non, je ne suis pas au courant." Abandi kotuna Miriam: "Miriam oyo te, eza nango ngai te, ngai nakabaki na ngai te, eza mobali na ye moko moto asepelaki na fille wana." E mobali nasimbi moto, abi: "Mpo na nini okoki kodétruire couple ya bato? Bato malamu boye, tozalaka na bango bien, bamemi biso na baEspagne awa, totambolaka na bango de gauche à droite, bakóma lokola famille na biso. Komo okoki kosala moninga boye?" Abi: "Tonton, abiso nyonso mpo nayebisakaki nga bakatanga trompe, nakoki kobota te, bakatanga trompe, nangi na problème ya kobota, point faible na ngai yango. Akende kozwa camarade na ye oyo aya na ye mpo akabela mobali, mpo mobali na ngai alobi nde boyebi intellectuel, alobi na ye nyonso, kambo nyonso tu ndenge ezaki. Tala, eza boye, eza boye, ezalaki boye, ezalaki boye, ezalaki boye." Sikoyo Miriam akóma kolia mbongo na nsima ya Ani. Ekomaka soki asengi mbongo, apesi mpe Ani, ye mpe azwi mbongo. Ani akoma, Miriam akoma mpe kosala Ani: "Ani, ndenge eza wana, faut pesaka ngai, faut pesaka ngai, parce que ngai napesi mpasi wana. Tala kaka mobali wana nde ababotela ye nanu te, ntango okobota yango kozala bien." Akoma kofutisa mpe Ani banini, bambongo. Botala niveau ya motema mobe ya bacamarade na mokili. Mpe bandeko, yeba kobatela likambo. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Nyonso to ezaka ya koloba te. Yeba kobatela likambo na yo. Kufa nango kaka, fardeau na yo, kufa nango kaka yo moko. Yebisa ata mama ya bino, yebisa ata yano ya mwasi, yebisa ata likino ya mwasi. Kicamarade, kicamarade, tala camarade ndenge abomeli yo. Alobi: "Mama oyo ya Nitu, ngai na Roger, tala eloko ya ndenge mama na na position de faiblesse na na mwana te. Siko mwasi moko aza libanda, azozela mwana. Roger mpe achange, Roger akomi kokende kozonga heure alingi, Roger akomi kodécoucher." Mama, nakrakaki, okake na krake, babenga na ngai te. Nga monakanga biloko na ngai na nsima nzela, nakenda, nakanga biloko na nsima nzela ti lelo. Nde nakenda boye, nazonga lisusu te. Nani aremplace ngai na ndako wana? Ani. Nde toloba boye, mama, Ani akoma na bana misato. Nani ateka libala na ngai? Miriam moto ateka libala na ngai. Yango nabengi mama, nakoma malheureuse. Mama Nitu, nakoma malheureuse. Mama Eneige na Lwanda, mama Eneige, connexion ezala su te mikolo na oyo kote. Mama Eneige, kamu nini? Baza na te kozwa mai ya baya kotikelanga mai epai ya Igete, epai ya Lisette, atikelanga mai. Mama Eneige, nazoyoka yo te. Oza en bonne santé? Est ce que obeli? Mama Eneige, salanga ti ndeko na ngai, tokóma famille, ngai na bino bokóma famille na ngai. Ma Chatel Kilo, mikolo nayoki te, problème nini? Tokóma famille te, yeba ndeko, bino bozokana te boye ndeni. Ngai nalingaka bongo te. Si na mesana ere nyonso alo alo kosolola wana to esala ngai esengo, osala ngai elengi. Mama Nitu, mwasi wana nde to baboye. Ani akoma na bana misato, kaka ndako nga nazalaki, kaka chambre nga nazalaki. Soki mpe mbeto bachange to mpe bachange te, nayebi te. Mais nani abomeli nga libala? Nani asali libala ekufa? Miriam camarade. Mpo secret ya motema na nga oyo nayebisaka motu te, nafungolaka motema, nayebisi yo position de faiblesse na ngai. Roger azwa mwana mwasi wana malgré abala ye te, parce que ngai naboya kopesa Roger divorce. Napesa ye divorce te. Vike napesa Roger divorce te, mwana mwasi aya kokɔta na ndako. Mama, alandisi mbula mwana, mbula mwana, mbula bana bakoma misato. Mais lelo oyo nakoma malheureuse. Mpona nini? Mpona Miriam. Nga nakoma mal. Miriam ti lelo aza libala na ye, nga libala na nga ekufa. Mama, nabima, nakenda. Banda na bima tokabwana mobali 6 ans yango. Mama me na 6 ans wana mwana mwasi aboti bana boni? Bana bana misato. Donc asali mbula mwana mbula mwana mbula mwana bana misato. Yango nayaki koyebisa bino. Ayebisi nga bi mama, benda bato batala ko matoyi. Benda bango matoyi, sekele ya motema bayebisaka Nzambe. Sekele ya motema bayebisaka yango moto ya mokili te. Moto ya mokili akobomba lelo lobi akobimisa. Erreur grave nga nasalaki. Soki peut-être nayebisa Myriam teke bakatanga trompe. Nde lelo oyo ntango mosusu naka na libala na nga tozwi na espoir. Mais moto akoti na kati ya ndako, moto akumbisi me ayebiki nga bakatanga to ekoma injure bakatanga trompe. Siza yango mama, natika ndako ya libala, nabima na ngai, nakenda na nga mama lokola nasalaka, nazwa mwa studio na ngai, nakoma kovanda, nakoma malheureuse. Likambo naleki nango akoyebisa bino lelo yango wana. Bokamata emission so bokutani nango bo partager. So bokutani na emission oyo bo partager na baninga na ba camarade. Camarade aza kaka camarade, akotikala kozala mama na yo te, camarade akozala papa na yo te, akozala yaya na yo te, akozala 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 te, akozala kaka camarade. Eh moso avandi abaka hani pe kaka camarade bongo aza nani? Camarade ozo camarade mobali ya camarade na moke eh otuni pe eh bongo na to ba to ba ndeko to ba camarade to makila moto to ba camarade. Soki kutu ndeko azozwa kutu mobali ya ndeko ne bo combien de fois camarade libala ezalaki kitoko mwasi na mobali bazalaki bien libala oyo ezalaki kitoko libala na bango nani apanzi camarade masu tozalaki kotambola na yo olukela nga nde makambo masu alukela ye nde makambo bokeba na bacamarade tokeba nga mo mpe nazomiteya Tokeba na ba camarade oyo etangi camarade tosala attention na ba camarade oyebi te kieki yango nasepelaka mingi na ba anglophone don't trust anybody ne fais jamais confiance à quelqu'un yebisa mutu makambo ya likolo likolo ya kati bomba mpo oyebi lobi te Mutu a changeaka lelo akobomba lobi alobi akobomba. Tala plan oyo Myriam asalaki, aye na mutu mpo aya ko detruire libala ya moninga. Mpo na nini? Motema ya zuwa, motema ya keto, aye ko detruire libala ya mpo na nini? Mpo ayebaki secret na ye. Secret bayebisaka yango na mutu te. Secret balobaka te, soki likambo eza secret kufa na yango yo moko. Secret ezalaka te. En tout cas mpo na lelo tosuki wana ba mama eh, tozwa mayele. Trahison ewutaka mikobo to ba camarade ya bana basi. Bana mibali basaka nango mpenza lokola ya biso te. Bato ba trahison na mokili eza mingi basi. Tozwa mayele, tokeba. Mabe bakosalaka na moninga pene, ndakisa na yango zala ekenge. Soki toza koloba makambo eza po tokoma ekenge. Mama nabeti sete, nabeti sete, nabeti, nabeti. Secret na yo koyebisa motu te, bomba yango na motema. Bomba secret na motema koyebisa motu te. De peur que makambo Myriam asali Jacqueline eya kokomela wana vie. Kaka nde na ba que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kabisa kumona Nzambe anibeshineli bana betu bonse. Bye bye.